Zela ngai à 12 heures. Oui. Tosala yango ensemble biso nyonso te. Mara batali nanga eza. Ah, ya ble. Mikolo tellement que moi eza, ba culotte na biloko. Ah. Ah, comme manquer sur taille yango mama. Taille na biso mona na pasi mingi. Combien là Ça va, mais on a le temps de l'eau à Nayo pona. Eh, oh ngulu. Basala ngo nasala. Chef, bonjour. Eloko nini yango ozala na olia? Na frite bo makembe makembe eza sala ata saucisse na makembe ala ah ya ndeni naofutaka niongo ya libumu avant de bien travailler. Te kaka tolukaka obika ntango etani ntango etani donc euh, avant de bien travailler il faut manger avant olata bien il faut manger yango moni omoni kolia soki oliaka bien ozala na bonne humeur yango mona bato mosusu bakatela bato mangala eza nzala ah, eza nzala olobi nde likambo abi eya kateli yo lingala nzala alie bien te. Ekolo kasi. Toza dada muzinga eh, banda palobaka babenga nga boye. Chinoise apesa kiti mopaya vanda nde nobimelo nauti kote ya nini ya magical nasa eloko moko vrai na moko azala wana papi uchima asala wana. Un mètre de distance, eh. Mais toliaka sali moko. Nga naoke aéroport, fallait nakutana na PDG Malu Mavoka. Fallait tomona na ye mpona alinga organise nini mobe na Israël référence na invité alinga organise soirée mobe na Israël référence. Yango wana yebisaki nga nakoma wana mpona totala bamodalité. Abiso tozalaka so invité nga tozalaka ba okoza mpona omodele omodera bien. Papa Pierre Frichette, yebisa Pierre Frichette. Osala Pierre mosusu to Pierre Frichette? Ala te. Nde navandi awa naozela code ya président Golf Kizola ayalaka nga te. Bato ya poto basololaka ba président Golf Kizola. Bonjour papa. Eza ba président Golf Kizola. Bato ya poto basolola eza ba Aleb Ntsika, femme la plus belle du monde, Shell Dantsukula na Lyon. Yaza femme belle. Donc basolola baza bango basolola. Papa, oyo eza bacorde mpona basili koti ya makasi ya te. Bon appétit. Merci. Ah, merci. Merci chef. Ya makasi mpena te. Basili koti. Oyebi ke nde nakomi ventre boyi fo basili koti. Ah, va bien. Ah, mokuse. Ya mokuse. Ah, ya mokuse. Ntango na yo otala na ye. Papa, ngamona miyebi biso toya bana wera wera na normalement mpona beta basili koti mpona endurance moni, mais esali ke oyo eza mokuse par rapport na nga. Tala, moi sili koti ebonga nini, sili koti ebonga mpenza oyo elere moko boye, elere moko boye ekiba biso obeta yango. Biso moto oyeli aloba. Wa animateur na biso Croix rouge ye wana. Mboka baninga bana reple oyo baprépare mpona concert ya le 22. Na ndenge système na rien à dire, nayebisi bina bana mboka keno baya baya baka répétition ya suka. Toloba ndoka na mission omona. 14 minutes, mwana mboka kindoki demeleli botika keno na bokisa asola na place oyo. Kolanda te. Olobela le roi de la forêt bongo parce que moninga na ye te, le roi de la forêt kokoli. Tala, omoni poto Croix rouge, tuna basankara, tuna baministère mosusu, bafrère, bahéritier, baévoluteur oyo bakenda bapoto. Poto ozalaka elengi nango so boke ndule, omona bayamba bino bamama Hugh Clinton, omona basere ya poto, bavrai tonto ya poto bayamba bino, bapesa bino mpo boye bulo. Mais soki oke poto, petit nango umeli, yebake baolakisa nzela kayu zéro fainéant. Lobobo mpa oloba ngo lelo, surtout zéro fainéant. Donc alakso nzela soki okoki te, omonaka yango, omona bato bakrakaka na poto, bato ko biloba kolanda Bogis te, eza ya mpiaka, alukaka mwa lococo. Lococo wana akolukela ngo na nzoto ya le roi de la forêt te. Ndeni PDG Maluma? PDG Arme Fontaine Mokolo, papa social, mandat ya se. Boyakaka boya mikolo. Mandat ya se, mikolo, mandat ya se. Osali PDG Arme Fantal, mandat ya se. Alingaka petro amakasi na création. Mandat ya se. Ye moto abwaka, abwaka na, abwaka na yo formidable taxi jaune. Mwinde pelepe. Yo se. Oyo iya oyo ambulance ebeti tono rouge na ye kolokota bibembe nyonso ezalaki na ambulance, ekomaki te na ye komemango na motuka. Oyo miziki ya noalekiame kozongisa bango. Kibomango. Ya nyame aigwe wana pena biloko pena. Nikisa, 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 tokonikise masa bakonte boyeke na nkombo ya Igwe. Me Nzambe vraiment esimbi te, baya na molili, bakuti loboko ya Nzambe epelisa mwinda. Donc boya, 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 tokina, tosepela pena. Aleka prêtre Lwambo Makiadi. Wana eloko. Aleka prêtre Lwambo Makiadi akoyamba Lutumba na sentiment nyonso. E papa Lutumba lobaki ye mokolo kokufa, akokufa na Paris. C'est vrai, bakaki kobeta, ebetaki mutu na ye, bakosalango monima yangiama. Nakomi na kanda kozongisa Lutumba na animation, tozongisa na animation. Me ya banda koyemba oyo iyofela mama ye lelelele. En tout cas, PDG Manu Maboka. Me namoni obetaka bamoto. Eza clip arme PDG Manu Maboka, arme fatal, papa social. Oui, alors, boni? Na eloko nono yo ofela na danga. Te, na ofilme, na otala. Ezaki ofela wana, wana sikoyo eza mpona grand-père. Merci bébé. Oyo ngemageme kwenda yeiloboko mebukana. Nzambe mayele. Me na kanda pena, na kanda pena komeka le roi de la forêt, ameka nkoi te po ata partout. Obeti na ngai. Tosiliki. Wana ozwi bakanda. Tosiliki, tosiliki. Kolande te. Mais tosiliki. Omoni babogisi nga sa na bino avandela na TV nde navandela yaka kopesa ba eza noa kopesa baimportance. Tala, soki aza vrai parolier, asala orchestre lokwa Félix Wazekwa. Oyebi cri moko mpena mpe nasalaki. Oyebi ke président Félix Wazekwa azalaki parolier, akopesa banzembo, mais lokwa aza artiste lelo, ye mpe wana asala mouvement Cultura Pays Vie. Rien à dire. Tobinaka, ocomprendre, azwa mpe nzembo no apesa Papa Wemba, ye moko ayembango esu bien. Oyebi yango, kimia na nga nzoto ekosila awa, bomengo ekomi nyongo, koma ngai moto ya yambo na reporte mobembo ya liwa. Eza nzembo ne ye mo mpe ayembi yango su. Bogisi soki amikapangala ya nzembo na yo, yemba yango, ou bien sourire de vendeur eza nzembo na ye, yemba yango, tokoyi mpe te. Grâce soki effectivement ye moto apesaka Wera nzembo wana, est ce que il faut aya réclamer yango na réseaux sociaux après 30 ans? C'est pas bien, omona. Après 30 ans, mais Yango moyo nayebisa bango keno sukasuka bakosenga le roi de la forêt pardon. Aosenga ye pardon, mais aza mpe liboma. Ntango komela, ovandi na bar, omeli, olangwe, ntango kotambola moke esengani okweya, mais sukasuka okosenga le roi de la forêt pardon. Aza liboma. Oyo nameli masanga, nakomi na dringe, epesinga mposa kozonga na pale e natamboli, natamboli, nakwei, atamboli, atamboli, akwei, totamboli, tokwei. Yo bwana, yo mesana kofinga yangia ma petit frère, fukama na soko, fukama, senga Wera pardon, pardon ngiama, pardon papa. Wana siko papa soki kolimbisa, akolimbisa. Petit frère. Wana tanga. Frère. Eza cri, on dirait ya frère. Nasepeli na réaction sele. Nasepeli na réaction sele. Obi sele asali video mpona kosenga bato baya concert ya papa na Werason. Omona sele yo etant que guerrier ya Wenge, soda ya Wenge, asali video, talaka te, asengi bato baya concert, encourage bato baya concert ya papa ne Werrason, de même na bamasa ne mpe mosusu. Omona yango moni tolobi. Yango moni siko bino bozwa relève, betelo mwa sele oposale plaisir. Yango tolobi ale aya ya mwana ngani, aya ya mwana Werasone, nazali sele yo, nakotikala sele yo. Bino moko boyebi. Oya babanda na Wenge bakoma kotepatepa. Po bazanga patience. Oya biso na welenge ya makutu, likambo na moto te. Ah, ale mpona biso na Werasone. Santa tomoto mbele nga to nalinga, nalinga trine oa bakokende bakozonga. Mpona video. Biso kaka te, eza keno te vraiment chanter. Nayebi oloba makambo aselo donc baza bi aleka na Maison Mère, mais ya kobanda bakokende. Yebi te balobaka keno te, on ne chante pas la victoire tant que la guerre n'est pas encore finie. Tant qu'il y a la guerre, il ne faut pas chanter. Oloba. Kolanda te, oyo bajournaliste mosala bango polémique. Oloba. Polémique te, alobaka na ye maloba. Betalanga eloko wana, bakoke bakozonga na lela yango fort na otyolaka. Oyo bakokende bakozonga, biso kaka na Werasone, papa Exaucé. Ndalinga na bande. Ya ngai butukidi ayutidi, ya ngai ma ayutidi, ya ngai butukidi Patrik Ego, bakokende bakozonga, bakokende mpe bakozonga mpe. En tout cas. Nani wana makambo na bango. Wana aza soda Wera. Wana maestro. Alinga songa to alingi via te, po lokwa ndenge Eza baempreinte. bango na bastudio. Eza baempreinte. Omo lelo nga nalobi keno oyo yangeme ayibwe, tozongisa bango. Kibomambo. So préparé bien te, okozonga. Yokasi ndenge osala fourchette wana, nde epesami na fourchette. Basimbaka oyo. Il faut que Petit frère, hollandais, osala nango na polémique. Ya bongo te, peso motu ekosha. Wawi wawi, baninga baa na rep walisa petit. Kanga kaka. Masa, masa, kangela touch moko wana, kangela touch moko wana chaud. Wawu, nakotela o osalelanga babiloko antukoza créateur. Esalama plaisir. Bo répété. Dans la 14e minute. Okomi na 14. Na Mami Palace tozolamba. Merci. Walisa petit. Mpona mboka GDG. Ata na mwana mboka, tosolaka, tobeta masolo te, tosolaka. Yango maneti yango, olinga maneti poni? Nalinga yango te, mpo nalinga maneti depuis kala, nalinga baclair, nalinga banini. Mbongo ebe nani comprendre pourquoi les 12 eza mieux. Les 12? Eh, les 22. Le 22, toza na grand concert, eya concert ya déconfinement, concert mode ambiance. Eza en tout cas concert oyo bato bazela yango mingi. Il y aura trop de surprises, trop trop de surprises. Eza makambo moko oyo le mosusu bato bamona te, mais jour bamona spectacle eza haute en couleur, spectacle eza chaud. Et après il y aura bato bapaya baoyo le roi de la forêt ebele. Ah, concert wana vraiment il faut kowelisa place, po soko ye oyo ya retard okuta place te. Encore c'est l'osama salle ya babengi bengi. Ah bon, tondimi amona ndako asali po olingo olobaka concert wana esala soki plein, soki ndeni po sele oyo asali on andimi. Papa, eza mpona sele, sele akokobeta concert ata moto etondi, mais Wera koko ovanda awa bato batondi aobeta concert oyemba. Donc nalobi kana pose question komona selo asali mpe komona nga te, naosala émission, naosala émission te, oya na baesprit na baémission te. Nde nani selo soki asali video wana, vraiment ekomeli Werrason. Zano namoni, namoni Mazuzu Senga atindeli nga message. Eza code tokabola yo mikolo osaka nde na ba monsieur français na mabandi. Ya code mpe ko. Code bon, toza ensemble, tokeza oka ensemble, naza ko accompagne. Tika. Monnaie grave awa. Tika, yo olinga omona code ya motu te boye ndenge? Code ya mboka ya motu te, ndenge tomona code eza masolo. Ndeni ya Wili Musheni, oyeba ya Wili Musheni te? Nayebi te. Code ya mboka. Code ya mboka nayokaka bato babwakaka. Vie moko bien, vie moko social. Ouais, bazalaka mingi na architecte Géri Tansia. Ouais, bato wa ba très très social, bato wana vraiment so okuta na bango, surtout ya Wili Musheni, so obengi oza na problème, ye moko akoluka yo esika oza, alibere yo. Otiki no likemba, oliano makemba te. Naleda, namoni oyo eza ya ozika. Eboyo ya ozika oteta elenge yaloka mikate. Mikate ozika ezala bien. Namoni nini, video moko na Instagram ya nani, Werrason en studio na nani, eza mpona kaka makambo ya Bogis TV abi apesi motema pasi, apesa Bogis motema pasi. Le roi de la forêt asala eloko te mpona kodéfier moto bien, mpona osala moto na pasi. Shai Ngenga, petit na ye, amoni ke carrière ni eyeke bien te, aye kosenga le roi de la forêt afula ye. Le roi de la forêt akoboya te, nde afuli ye, bakoti studio, babeti 3 ou 4 titres boye featuring. Eza album to? Album ya Shai Ngenge, eza album ya Shai Ngenge, mais le roi de la forêt aproduire ye. Le roi de la forêt mpe basali na ye featuring, ocomprendre? Ebima bientôt là, bato bayoka. Makambo ya bien. Makambo ya bien. Oh, Shai Ngenge, c'est un grand chanteur. Le roi de la forêt, grand chanteur et grand formateur, afula tala te, c'est du boom. Eza ke donc afula ye kaka? Afula ye. Shai Ngenge alimwaki na monde ya musique. Sikoyo ntango Sikoyo boyoka yango, sikoyo boyoka sikoyo. Ntango otanga baShai Ngenge, bagrand chanteur, Bogis mpe aza grand chanteur, Bogis mpe. Aza grand parolier. Mais abanda oyemba mpe bien, chanteur na Nayebi nanga ta voix na ye te. Yebi na ye. Nayebi voix na ye te, ayemba voix nini? Nayebi kaka parolier, apesaka bato banzembo. Napesa. En tout cas nayebi te, na preuve te eye moto apesa Werrason nzembo to nini, ocomprendre? Mais Nayebi te. Yo bi apesa Werrason banzembo ebele, bi afina, nayebi te soko bi Bercy mwana. Nayebi nanga te. Libanga. Nayebi. Oyebi te, mais yo fo oyeba, yo oza molobela Werrason to nani, Bogisa leka na yo, oyeba, oyeba mpe nzembo nini na nini Bogis mopema apesa bino, oyeba mpe baréclamation na soki eza. Oza veza oloba, mais tosolola. Nga linga kosolola mamba bien, bambo bapampamba wana oyokaa te na losolola yango. Apama nde. Tosolola mamba bien. Mais tobeta. Nani mbalo mbalo ngo présente ngai ye boye na matonge. Kanda luka problème. Naluka problème? Oprésentanga mobali na yo na matonge. Aza bien. Tokutana wana, oyebisi nga mon cœur ye yo, chéri na ngai ye yo, napesi mpe mbote, nabenge mpe bof. Aza bien. Apembe boye. Aza bien. Comment ezala kuna? Question no pose nga eza question nga na osolola. Sere nanga, tosolola. Oui, bien sûr tosolola, mais question pose nga eza question na Mobali no tokutana omani nani? Grâce, nakokutana su na nzela boye, ela mosu na maloba nazangi nkomba obenga ye, amona ndenge nabeti ekara. Nga alinga te na moto amonanga fo. Tokutana na Na mobali na Piron. Komona viron. Tokutana veron. Mobali noko alanda ko esika tozala wana nde. Komona veron. Tala pi Roger beta masolo tobeta na pozo na question ozo répondre nga tobeta masolo ba veron. Veron. Ah. Bof. Ah c'est bien. Mais non pozo ki to répondre nga te. Nini yango? Non pozo question makambo ya sai ngenge na oto oyoka ah epa croix rouge donc Nayebi soki Shai Ngenge asali album na ye a invité le roi de la forêt basali trois featuring le roi de la forêt mpe aproduire ye yango wana makambo ya bogis bogis bompema makambo na ye zelaka ndenge asala bavideo na ye otali yango oyoki makambo na ye eske ngai nakoloba makambo na ye mais yo oza la mare monene ya maison mare alors eske wana makambo ya maison mare ya Werrason ntango motu moko azoloba mpo tia nani croix rouge alobi bongo seke botalaki yango déjà et en plus bosepeli nango yo loko ozala wana yango nga nalingi nayeba bacha oyo bongisa ateka atekela Werrason to oyo ye alobi est-ce eza vrai ou eza faux mpo oyo ozala wana na kati ya maison mère e engage kaka ye moko donc nzela kaka ye moko tuna ye mama alobi soki eza vrai to eza faux me ngai nayebi yango te. Est ce que bapesa mpe chane yoko? Nayebi soki makambo wana oloba oyebi yango mpe te, ngai mpe nayebi yango mpe te. Me natuni mpo nayeba te mpo baréclamation nonde apesa bachane yoko bapesa mbongo te bachango mpe eyebana te abetango ndenge boyo mobali no veron alinga bolinga niongo. Eh papa, nga na obeta masolo ya misi. Na obete nazotuna yo nde makambo polisi. Nga na obeta masolo ya veron. Bonga no tokokutana tobetaka mama miziki. Mais tosolola obete nga dia masolo ya maluma. Wana émission te. Tokutani okuti nga na odame na nga na ba course na nga. Boss Kasero Moulianga sera un anniversaire samedi, to préparer. Okuti nga na ba course. Yo ye, todame. Tobeta makambo na biso privé. Senga mwana mokili na mokili soki nano osengi te koloba teke bapimeli omoni baba eza te ke soki omoni baba azwi liboma seke azwaki kisi ya koloba oyebi circonstance nini yango te oyo ekomisa ye liboma. Senga mai. Papa, yaka na koka. Api Roger. Madame Veron, olobi. Nazopozo ba question mosusu oyo répondre nga te apparemment oza besoin oloba te. Naza na besoin koloba. Bose nalobi ka Veron nde namemi lisusu. Non non, eza makambo oloba nanga te. Nga na otuna ona makambo ya bogisi ozoloba te. Soki nga mpenza navandi kaka mpo na mama bogisi. Eh, ti lobi. Mais nayoki nani ambulance aviva akeret na 14e rue. Croix rouge. Croix rouge na 14e rue. Ambulance ekufa. Aleka mpe papi. Nayebi te abwaki oyo ambulance ekuti bino mpe na bapolisi bokomi na 14e rue. Po botikali wana to bolukela biso place mosusu. Non, toza wana. Oyo toza wana. Na bien, s'il te plaît, nga mpe naoyeba plus. Non, tosolola kasi tokende na okoki ko benga nga tosala émission. Toza na biso sikoyo yebisa biso kasi nde boza wana botikali wana. Pardon, nake. Nani te totelema oboyi okenga osolisi nani croix rouge bongo osolisi Oh, petite, non, osololaka te. Ok, basa. Ok, non, yo kosala. Papa, ela koka. L'air moko te na osela. Ok, ochange na banda.